na matanga mais liste moko ebimi ya bato oyo baya matanga te. Impression nayoki ozala. Ezalaka nano te wana, ekomi makambo mosusu wana, ekomi kindoki, ezalaka te. Héritier Watanabe. Papa, bino boyebi te Watana, Watana ADT ya Kimpui. Papa, nayebi te, peut-être so ba botuna biso bato mona bamakambo ADT ya Kimpui basala na Wata te. ADT ya Kimpui na Héritier Watanabe, papa, wana kuta ata botia luka mapata oya wana, ata bozwi botie basoda, botondisi mura, botondisi FARDC, botondisi bashege, bamaître akokota, il suffit bopasola ye motu amona kaka Watanabe la pulga. Papa, wana mutu na ye na niveau moko impossible wana, kutu batika na bango. Donc dès monde namonika da bato mibale otangi, donc tika na kutu kocontinue mpo bato na mibale déjà baoyi. Donc totika kocontinue. Tika na yo, eza so n'importe te. Wata e Wata oki ozanga dei wana te, ye babengani na baboya ya de ya bato akoyaka. Wata ebembe ADT ya Nkimpui, wata ya te namela bouchon si nayebi si yo tokotunana peut-être après enterrement. Héritier na Watanabe nde aza wana oyo babengaka Wenge, ye wana ye aza Wenge. Papa, ya vana na Ventione, Ventione ayebi nde baformation. Ventione apesaka bato, ezaka ya koyemba te papa, na mambo ebele na kati, comprendre oyo so baluti caméra, olongoli caméra, otuni bango, bakoyebisa yo. Bato tout Ventione apesaka comme baenfant chéri bazwaka formation tout. Ayebi je ayebi, atimba fort même bave na biso bashetani gola wana bayebi makambo oyo neti Karine Mokonzi. Mo peut-être baponi bon mpo Karine Mokonzi afingaka Ventione fort, hein? Abetaka mpena Ventione bameli boye. Pourtant tosala yango coulisse, tozalaka na trois personnes toyeba makambo wana, moto avita na moto moko ya Dering. Yango bamoto avita ya moto ya Dering, toyebi ke Rolls Nuance afréquenta trop Pomba Déplique Nuance, que je sali place azali, ofréquenta Pomba Déplique et puis ofréquenta même Fabre Maestro. Mais ntango bamoto avita na moto ya Dering, toyeba te vraiment olingi ocuba bango to nini. Depuis Pomba Nuance wana, masa na ngai, nalela ye fort ba bato na ngai. Bato nome bobebana. Te, tobebana te, totikana. Bango batikanga mpe natika bango. Tosalaka bien. Botikana par rapport ya bacontre esprit oyo basalela oyo na maison mère. Bon, musique te, contre esprit te. Ah, yosala moto contre esprit, orchestre nango te nde. Bafinela mpona oyemba na maison mère te, bafinela fort. Te, babimoni mopepe, bakanga yango te, bakanga yango te. Mais toya totikali se na mama kopedre, moto monene boye mpe ya makasi, asala ya minene na maison mère oyo bayebi, bayebi mpe atoname ADT ya Nkimpui. Salut à tous, salut à tous les internautes, salut à tous ceux qui nous suivent depuis partout à travers le monde. Salut vraiment et remerciements aussi. Nous sommes soutenir biso, biso banani, biso ba oya bino sur Congo America TV. Ndenge toyelaka bino bainformation, nde toyelaka bino tout le temps makambo elekaka na communauté na bino ya RDC Congo Kinshasa, nde toyelaka bino tout le temps makambo elekaka sur le plan musical, sur le plan comédie, sur le plan sportif. Oyo nyonso bosengaka biso, tolembaka te, tozalaka kaka wana mpona komemela bino makambo oyo bolukaka. Vraiment là, je pars directement à saluer et à remercier bato nyonso balembaka te kozala wana pour que basoutenaka ya bango Bibien Bravo, le premier artiste à la presse congolaise. Bato nyonso balembaka te kozala wana mpona kolanda biso et puis kotya mwa loboko, nde nalobaka tout le temps, nabosanaka bango te depuis début jusqu'à la fin. En tout cas bazalaka toujours connecté mpona kolanda baélément oyo tosalaka mpona bango. Vraiment là, je pars à remercier vraiment bato nyonso oyo balandaka ngai et je pars individuellement à saluer mon vieux Willy Lukanga, Easy Cargo, Levé Kundulu. Je salue Naomi Levande, Naomi Levande, ma petite sœur chère et propre depuis Poitiers, wana moi aussi et Jimmy Levande. Je salue ma grande sœur propre. Adèle Mbongo depuis Canada. Je salue mon ami cher Henri Mundele depuis la France. Vraiment, lelo toyeka lisusu une fois encore, donc une fois encore de plus na pasika oyo toza nango, na pasi oyo toza yango ya makambo ekweli biso nde alobaki la fois passée na élément oyo bozwaki na pasi oyo biso bajeune, biso bajeune oyo ya génération Wenge, nde tobungisa-bungisa mwa bato mikolo oyo trop, ndenge touti obungisa ya biso ADT ya Kimpui. Na pasi wana kaka toye lisusu tosolola lisusu makambo yango na mwa bamakambo ezoflamme sur internet, na mwa makambo ezoflamme partout dans le monde, nde toyokelaka nde makambo yango ezokendele eyepesa mwa pasi. Tomeki un peu koluka bamoyen tu toya kopesa bino un peu information sur yango. Voilà le pourquoi j'avais choisi un artiste talentueux, un artiste aussi de la grandeur parmi les artistes au Congo, un artiste qui a aussi beaucoup fait, malgré azalaka na ye tobengaki un peu héros dans l'ombre, mpo nanu apesa na ye biso vraiment image na ye te na ndenge oyo esengelaka, mais du moins aparticipa mpe déjà mwa makambo ebele, aparticipa déjà na masanga ebele ya minene, et particulièrement aparticipa mpe na Wenge Musica Maison Mère, malgré toyebi te so abetaka aporte bazwaka ye te, so mpe azalaka déjà asala mwa makambo toyoka te to ndenge nini toyebi te. Aujourd'hui, vous aurez à découvrir Rolls Niance, Rolls Niance maestro, autrement dit sensei. Bokodécouvrir ye na micro ya BBM Bravo. Rolls Niance aza nani? Aza moko ya baartiste ya Congo, aza moko ya baparolier ya Congo, aza moko ya baoyo basala makambo ebele mpe ya minene sur le plan musical na mboka na biso Congo. Wana tolekisa mbala micro pa Rolls Niance mpona tosolola na ye. Rolls Niance, bonjour. Bonjour BBM Bravo. Bonne santé? Kitoko, ndeko, omona ye na ngola Nzambe nyonso ekebe. Ouais, toyoki toka na palais na bastars ka ndenge esenga vraiment musicien azala. J'espère que bandeko nyonso baolanda biso bauti kolanda deya na annonce nde na signalé ke lelo invité nanga spécial, invité nanga d'honneur ya lelo, il s'agit de Rolls Niance maestro. Mais bato oyo bayebi yo, j'espère ke baza deya kosepela partout dans le monde bisika bazwami oyo baolanda yo. Baoyo mpe bayebi yo te, bazala na posa bameka kodécouvrir yo de plus, malgré nga nalobi nanga, mais par yo moko bakodécouvrir yo de plus. Oyebisa bango d'une manière brève, Rolls Niance aza vraiment nani? Ouais, Rolls Niance, d'abord un bon aza artiste monene mpe ya mboka oyo ya Congo. Ouais, donc nde ezalaka makambo selon gd dg nde ekendaka, et en plus toleka mpe na vie ya baki parolier, malgré futa biso te tobwaka yango nanga mpena soki olobela yango te, mais toutefois naka artiste musicien chanteur, biloko mwa bongo. Ouais, Rolls Niance, to choisir yo parce que toyebi ke oza jeune, toyebi ke bajeune nyonso ya bagénération oyo nde tolobaka ke toya bajeune ya génération Wenge. Et puis toyebi ke Rolls Niance, selon masolo toyoka mpe neti kaka obeta mpe mwa porte na Wenge Maison Mère, hein? Ouais, tobeta, mais malgré yebi kaka bankadi ya bazangaka te, tobeta, mais bato tondo se croire ke bango bakotia biso mwa po or nde bango nde babendo aotindo mpe sala boye esimba or ye nde diongo. Donc bilo mwa ndenge wana, mais tobeta e arriva mpe ekoma mpe na baniveau mpe ke oui, faut ça teste lelo, et après komi nango bango mosusu bango baka otika nono embrouye biso banini. Donc nalinga mpe obetabeta mwa trop te, tianga méchant, mais tozala wana, toparticipa mpo toya mpe na makila Wenge, bilo mwa bongo. Eza mpe na barépertoire mosusu mpe Wenge betama betama betama, toza mpe na kati mosusu peut-être ata na voix boye te, mais na idée toparticipa, ouais. Rolls, toyoki yo ntango olobi ke obeta porte, mais neti kaka bato mosusu batya bakale badiongo bazala te, tout ça, tu voulais parler quoi par là? Donc nalobela na sens ke omoni nde oza no boye ti yo wana boati nga mpe musicien tozalaka na yo, tobosaka te ya nde nini masolo esengi fo sala masolo toplanifie pg nakoteli mpe kingandi mpona kotanga bakombo trop mbanga mpasi natanga bango na bango trop efutanga rien mpo eza nango publicité te ke c'est bon kitoko fo kotela ye tokoteli mpe nde nini prêtre esenga fo lelo masolo ate fo lelo masolo ya kitoko tobanda travailler mpe topesa na baidée na babiloko mosusu ya sika ezalaki wana opesa mpe baidée totototo o ndeni fo sala lelo ekoma kutu bamenace kutu na salue masa na nga café ya room hydraulique. Donc c'est-à-dire masolo ebetami na kuzu ke osala masolo lelo, osala teste lelo na nzembo ya café room na kuzu, mais tokóma na zamba boye café room mpena atakanga ya ah yaya wa basira na café room aza na proma voix akomotaki nga mpena ah yaya yo yebi bien ke nga na baproma voix. Mais olingi osala test na nzembo na nga mpo ani mpo babimisa yo to babimisa nga toyemba na yo mpo epesa soki ndeni siko ekamwisa nga na fort. Et pourtant tosala yango coulisse, tozalaka na trois personnes toyeba makambo wana, moto avita na moto moko ya Daring. Ntango bamoto avita ya moto ya Daring, toyebi ke Rolls Nuance afréquenta trop Pomba Déplique Nuance, que je sali place azali. Ofréquenta Pomba Déplique et puis ofréquenta même Fabre Maestro. Mais ntango bamoto avita na moto ya Daring, toyeba te vraiment olingi ocuba bango to nini. Depuis Pomba Nuance wana, masa na ngai nalela ye fort. Papa na brandi bilo mwa bongo comprendre, hein? Te, natanga bakombo te, nayebi mpe te wana. Peut-être ye moto apprendre nga, mais wenge bato ebele tondokangama na bango ti. Mais biso toyebi ke okotoya makasi eza baoyo natangi wana. Bato na ngai ko ba bato na ngai. Bato nome bobebana. Hein? Te, tobebana te, totikana. Bango batika nga mpe natika bango. Tosalaka par rapport botikana par rapport ya bacontre esprit oyo basalela oyo na maison mère. Ah, bon, musique te, contre esprit te. Ah, yosala moto contre esprit, orchestre na yo te nde. Bafinela mpona oyemba na maison mère te, bafinela o fort. Te, babimoni mopepe, bakanga yango te. Bakanga yango te, mais toya. Biso mpe toya, naosepelaka ya Nzambe mpo disque na nga nini naosala yango, bato baozela na bango yango te. Donc naosala yango malembe moko, nayebi te mpo so bato bandaozela yango nde na motema moto. Bato baozela, mais bato baozela na bango yango te. Donc ata ti 2020 nga kaka mpo bato baozela na bango yango te. Donc baodécouvrir yango ka nde bilo mwa bongo. En tout cas, Rolls Nuance, nayebi ke tobeta yo masolo ya disque na me wana na suka. Tozala nao mingimingi nanu na mwa actualité. Avant toleka ma na point, parce que ntango na intéressaki nasola na yo, nalingai tosala un peu baanalyse sur makambo ekweli biso na maison mère, na makambo ezolobama, na makambo oyo tozoyoka, na makambo baréalité ezose passer. Mais avant tout, nalingai bato bameka esu kodécouvrir vraiment mwa moke. Est ce que Rolls Nuance azwaka mpe chance akoyemba ata na grand cœur ya maison mère? Est ce que ozwaka ma chance oyemba ya grand cœur ya maison mère? Te, nazwa chance wana te. Mais nde toyoka neti kaka eza mpe na mwa biloko misusu oyo yo peut-être olingaka mpe otya na badisque oyo ebetama, basérie oyo ozalaka wana. Donc série oyo obeta porte, nde toyokaki bani osala mpe soit disant batémoin déjà ya mwa nzembo mo mosusu, mais oyo eyembama par bato misusu. Oki oexpliquer biso ma nini par là? Bon, toutefois nga nokanga Déplique, nanokanga Déplique et après tournozala pena trop, hein, trop pena. Donc trop tonola ne mpe mbeto moko bilo moko bongo. Donc bamakambo ebele esalama salama salama, ngai ayebaka yango deya na wenge wana, mais nazwa te. Ok, disque ya wenge ezoyembama, nga mpe nayembi be, nasali chœur, na participa te. Peut-être na idée, idée opesi mutu oyo ozalaka na ye, apesi yaki aprésentant bilo moko bongo nde esalama ke non ke makambo ezoleka na wenge 21 ye mo aza wana te. Mais tono ozala na wenge, donc bamonga mosusu enosalama mpe ke wi na wenge esama oza wana mpo oyebi daka ke baplanifie boye, baplanifie boye, baplanifie boye. C'est un peu ça. Vraiment, Rolls Nuance, nalingi tant qu'artiste tomeki kosala un peu analyse sur place oyo ekweli biso, biso nyonso baartiste, biso nyonso bato oyo tozalaka wana mpona musique ya Congo. Toyebi ke biso nyonso toyebi déjà ke toki operdre mwa nzoko mwa monene, ADT ya Kimpui. J'espère que oza mpe informé wana, eza kutu likambo eloba te. Ka le même jour, ka le même jour nazwango wana, naza na studio na Lingwala, babenga ngai mpo biso mpe toya bamakila wenge ti. Bato babenganga déjà ke oyoki te motu na bino adaye nani oyo oyaki mpui. Nalela mabe, nalela fort, mais ya nzela biso to eshu eza te, ouais. Vraiment, avant que tokotama mozindo ya lisolo wana, nakolinga na souhaiter mes sincères condoléances à la famille biologique de l'ADT à Kimpui. En tout cas, nous sommes de cœur avec vous. Nayebi ke nde bino bozolela nde biso tozolela. Eza te to na sentiment oya otya toujours micro na biso devant bato balobela likambo yango ki esala biso esengo. Non, c'est juste kaka ke mosala na biso ezalaka koinformer, mosala na biso ezalaka kopanzaka information yango. Moni ke tozolemba te na sujet yango mpona tobetaka masolo enfin ke bandeko oyo bazwami mpe mosika ya mboka bazala informé na makambo nyonso ya matanga ndeni ezose passer na Kin la capitale. Donc c'est pas avec une joie que nous passons nos émissions à travers l'internet, mais tosala yango avec compatie, avec compassion. Donc to se compatir ensemble avec la famille biologique. Ainsi avec la famille de Wenge Musica Maison Mère, oyo baperdre ya bango motu moko azalaki très important, aussi avec la famille de clan Wenge, donc clan Wenge mobimba tozo compatir vraiment ensemble. Yo tongi tobeta mwa masolo yango Rolls Nuance nde kaka makambo ya matanga eleka dimanche accord ya ADT ya Kimpui eyaki déjà kin nayebi koza informé. Maintenant après kaka koya ya accord wana, toyoki liste ebimi, c'est-à-dire liste toyebi te so esalamaki par Wenge Musica Maison Mère, soki par Wera, so par recommandation Wera ye moko, so par recommandation bureau, toyebaki vraiment te s'il s'agit de quoi. Tomoni kaka liste ebimi o bamusicien oyo baparticipe te na matanga ya ADT ya Kimpui. Donc ça dit batangi vraiment quelques musiciens oyo baleka même na Wenge Maison Mère. En tout cas, non, senga téléphone, hein, s'il vous plaît, soki opianga téléphone mpena batangi quelques musiciens oyo, c'est-à-dire baparticipe na ntango te Sexy Rolls oyo baparticipa na Wenge Musica Maison Mère, bazala baya te na matanga wana. Et puis de deux, batangi mpe na mwa quelques confrères na biso et puis concert na biso, chroniqueur, chroniqueuse, batangi bango mpe oyo baya te. Donc c'est-à-dire baboyi mpena quelque bato baya ya matanga. Donc nayebi te, avant na continue oluka, avant oyoka nao bakoma bato déjà koyoka na matanga, mais liste mo ebimi ya bato oyo baya matanga te, impression nayoki ozala? Ezalaka nano te wana, ekomi makambo mosusu wana, ekomi kindoki. Ezalaka te, nandimi mpe kutu te. Makambo ya bongo ekosama par vention ye moko. Vention aka esala liste bato baya te na matanga ana ta wana te. Mosusu omonaka vention nango na mosika, boapproche, bomona ye, bocomprendre, boaffronte ye, botala na mambo asalaka, bocomprendre. Vention aketanga ne kaka kingandi akoya te. Papa na aza na ntango wana, ntango na naposa oyoka na bakombo bato wana, s'il te plaît. Message batindaki, bonjour la famille. Message yango eza: bonjour la famille Wenge Musica Maison Mère, communiqué important pour tous les fans de Maison Mère qui sont interdits de venir pendant les obsèques de ADT ya Kimpui. Batangi les musiciens JB Mpiana. Wada likuta deya mpo neti venture nakomeka nano te kotanga na kombo ya papa chéri moto mpamba ke aya de ya ndeko na ye te wana lukuta. Vraiment, to continue, Héritier Watanabe. Papa, bino boyebi te watana watana ADT ya Kimpui. Papa, nayebi te, peut-être so botuna biso bato mona bamakambo ADT ya Kimpui basala na wata te. ADT ya Kimpui na Héritier Watanabe, papa, wana kuta ata botia nduka mapata oya wana, ata bozwi botie basoda, botondisi mura, botondisi FARDC, botondisi bashege, bamaître akokota, il suffit bopasola ye motu amona kaka Watanabe la pulga. Papa, wana mutu na ye na niveau moko impossible wana kutu batika na bango. Dake da monde namonika da bato mibale otangi, donc tika na kutu kocontinue mpo bato na mibale déjà baoyi. Donc totika kocontinue. Tika na yo eza so n'importe te wata Wata oki ozanga dei wana te, ye babengani na baboya ya de ya bato akoyaka. Wata ebemba ade te ya Kimpui, wata ya te namela bouchon si nayebi si yo tokotunana peut-être après enterrement. Soki ozala na caméra na okozwa otala ta, tokotunana, soit tokozonga soki tobeta na biso. Papa mona na biso, jamais impossible, impossible na niveau mo impossible. Même 28 nakosala yango te qui a interdit wata ya na bebe. Oyebi ke wata déjà na de ya Mondi Production, babetele babenga yango koni terme mo bani bautiliser trop na maison, so 16, so 16 9, so nini, so 12. 12. So 12, yo uti wa mwana 4, so 12, so 12 nini wana banda oloba. Donc so abeleli yango, c'est que finela moto yando eyala babiloko mo ezalaka. Nde nini na compléter na question na 12 ans yaka nde nakoyebisa nde nini nde toza na Curtis Masweka, bango nde bato baka na makambo. Toza na Jacques et puis toza na petit na nga Chris, ouais. Donc nakoloba ke moni oyo esala nga émission ti nabi na mission biso mpe Camar napesi nabi Jacques kende change Camar oyo pesa bien bravo 20 12 moni nde eza na ozwa 20 te, donc me babeti yo 20 ntango alandisi 12. Keba kobeta mpe o bani awa change change eza te. Yo zela nga nake na change. Tout la mwisi abeti yo boye. Ou soit mpe kozwa 5000 ya car. Be soit kozwa mpe 5 ya car. 12 wana babenga yango 12. Donc ça dit aye mais ba triquer. Wana babenga yango 12. Ozala mwa mwana kati pena yango siko yango siko makambo toyoka. Non lisusu 12. Eh foba. Ya babeti yango na moto awenge. Bon. Eh tika. Yango siko makambo wata azwa na de ya moni production. C'est-à-dire eh, ba maître baye neti ba intercalé misusu baosala neti défense mais entre temps deya babeteki eloko bayiki ya 12 donc ntango mutu mutu oko azwa na défense mais ntango bakokendaka bandenge non bosalaki bien bongo nde donc babeti ye 12 parce que babeteki yango deya na de ya moni production donc c'est que eh, ayaki quand même mais oasko babeteki yango en plein obsèque problème te. Donc c'est que yango otelema mpe oyeke bana mpe ya kanda na ye aboyaki osalue wera. Problème ya te, problème ezalaki emoni wata ata babeti ye bongo mais isifi aye kaka aye amoni ve na ye mpo neti ba adt yanki pui ba papa biso moni nga bengaki père personnel bango donc bato wana wata ayebi valeur na bango donc que ça soit bango bakobeta ye 12 mais tema déjà ayaki ekoki nango donc même ya ve nanga biso adt yanki pui donc dès que ya oya kaka eza babeti ye 12 ezalaki bachange yango elongo 12 ekomi 14 donc ata babeti ye même 14 même 12 ya ye kaka comme ça eza bluma bongo. Est-ce que wana calcul wana neti eyaki par rapport ndenge aboyaki osalue ex-président na ye donc papa na ye disons abimisa na ndule Werrason aboyi osalue na de ya moni production yango neti kaka bakalkulaki eke ye mpena fo azala te na oyo ayanki mpui mpona azwa place te osala babiloko ne wana sa mpo wata mpe so aye neti kaka ayaka na batapage mo boye neti ayaka mpona ningisa population so bafineli ye mpona azwa chance te osala biloko yango bamibenganeli ye aya te. Héritier na batanda bende aza wana oyo babengaka wenge ye wana ye aza wenge papa ya vana na ventione ventione ayebi nde baforma formation ventione apesaka bato ezaka ya koyemba te papa na mambo ebele na kati comprendre oyo so baluti caméra olongoli caméra otuni bango bakoyebisa bato tout ventione apesaka comme baenfant chéri bazwaka formation tout ayebi je ayebi atimba fort même bavi na biso bashetani gola wana bayebi makambo oyo comprendre bayebi makambo oyo ventione so azwi etake mwana akotio nyonso tout comprendre po toyebi bato mona babimona miso na balazamba ntina otanga yango eza te oyo mpenaki oyi mpena oyo babeti mpe bor moboye mpe intel beta bor babeti ye bor surtout bata wana mpe bamama oyo ezalaka ebele ebele batanga su depuis kawapela moto eh papa bamiso ebele basouffra ti asouffra na baplan mais ekufeli te neti wata kozanga nao te na de peut-être so beaucoup motanga da ba wata wata da ozate papa chéri ozate donc c'est que neti ndoto kaka toyebi da ke ba musaka ba na ba guerre c'est que musaka pa ozate ye pe atangi na liste baza ebele continuer na plateau vraiment merci merci te mo bito continue avant to chuter na biso na vraiment avant to chuter na biso to sepela to to continuer liste na biso comme ça artiste ayoka pe mambo mambo oyo ndako na ye oyo amekaka mpe koleka oyo babimisi nayebi te vraiment makambo boye so esalamaka mais vraiment presque le monde entier baocritique yango vraiment. Donc je disais JB Mpiana, Héritier Watanabe, Ibrator, Lacoste eboa longtemps Ibrator na makambo wana esala nini nakoyeba ye aleka ne wenge te mwana bato mwana JB te Ibrator aza mwana JB te kasi akoma chante JB te ainterprete kaka nde papa chéri aza mwana tema akomi pire JB donc JB tema azwi 12 apro ye bazwi yango neti Ibrator aya aya te eporte ni eloko donc nayebi te mpo neti Ibrator ayebi na ye adete na kipo te peut-être akomona boye ayebi na ye te adete mpe ayebi na ye Ibrator te peut-être akomonaka ataka artiste ayebi na ye te bayebani te donc eza lokola babiso mpe boye nakoya nanga mpe te esala yango eloko te lokola baibrator bilo mwa bongo nani lisusu babi lobe sofer egola porte-parole Mosaka, Roger Ngandu, Merveille Rambo, les journalistes Adam Luzolo, Internet, Karine Mokonzi, RTG, Apache, RFI, Internet, Maître Vegeta de Dishungu, Maître Richard de Baromina Souka. Nous demandons à la sécurité de l'orchestre de veiller sur ces personnes qu'ils mettent pas leurs pieds au lieu funérailles, funérailles signé bureau fidèle de Werrason. Donc oyo les fidèles de Werrason, bango nde mutu bakomi makambo. Nasepeli te, ma eza bafidèle de Werrason, eza nango 21 te. Nga kasi yaki 21, moto akosama mabo ekosimba te. Neti Karine Mokonzi, mo peut-être baponi bo mpo Karine Mokonzi afingaka 21 fort, hein? Abetaka mpena 21, bameli boye yango moni bato nde mpe basepe te, babika ya te po ye mpena afingaka 21. Nga mo mpe si nalanda ye mpe trop, afinga mpena 21, abeta biloko mwa mabe mpona 21. Parce que ngai lomo ekamisaka ngai, Karine Mokonzi, ntango asalaka makambo wana, entre temps aza chargé ya communication Héritier Watanabe. Se Héritier Watanabe mpe azalaka d'accord Karine Mokonzi asala makambo wana? Karine Mokonzi asala yango en dehors ya makambo mosusu, asalaka yango na makambo na ye. Makambo Héritier eya makambo mosusu, comprendre? Ere mo ezalaka mpa okumisa Héritier, azotumba Wera. Oui, boso nga na okumisa motu oyo nga nasepela na moma wana, nayaka mpe baofinga motu nyonso nalingi kofinga te, naokumisa na nga ti. C'est les fidèles de Werrason bacalculer Wata par rapport à Karine Mokonzi mpe quelque part. Wata bakocalculer par rapport à Karine Mokonzi te, mpo Karine Mokonzi d'abord nanu na makambo ya Wenge aza te. Bo Wata baa bato batiki bahistoire na Wenge Musique ya Maison Mère, kosala baje te. Papa mwa mobala natiki histoire na Wenge, na flatte te oyo so ndeni te te. Biso tomona baœuvre, makambo ti mpa nasala na Wenge. Donc mpo na ngai naloba yango, banda Wenge Wera, banda Maison Mère, banda Wenge mombe, banda moto atiki empreinte lokola Héritier aza te. Même Bashetani Gola eloko te. Moto atie mpena makambo na Michetelo. Eloko te. 28 nani, Shetani Gola ayemba, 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 mais maka oyo biloko Shetani Gola atika na Maison Mère, balongola yango facile. Mais oyo Wata atika na Maison Mère, papa, eliaka bato, eliaka bato. Donc Wata atiki makambo ebele. En plus Wata abundi baguerre ebele na Maison Mère koleka bango tout oyo baleka na clan Wenge. Vraiment, merci beaucoup, Rolls Niance. J'espère que là, nous signalons déjà que le corps de l'ADT Yakim Pouy sera exposé le jeudi ici, hein, donc jeudi à Karabanini, ils en Fikine, et puis pour qu'ils aient enterré le vendredi. Donc, j'espère que tous allons, tous allons, tout moi, là, c'est déjà une information on a, na, na, faire partager pour na bato nyonso balanda biso bazali informé pour na une chance te bayeba que corps ya ADT ya Kimpui ezobima jeudi awa kaka, tokolela yango na Fikine. Impression nango par rapport ya makambo wana, ndenge omonela deuil na Fikine, tout ça, selon yo, impression wana ndenge ni makambo eleka vraiment ndenge? Bon, d'abord ndaya motu oyo akufi ada star mpe d'abord a star, bayebi ye so ndenge daya moto ADT Kimpui. Bato balandaka makambo ya musique trop, ayeba dayaki ah moto ya Maison Mère. Neti na Fikine mpe pas mal, mais sécurité nde fo eza makasi, po place wana batia yango wana eza lokwa katikati, kangana place ebele ekangami, Matete, Ngaba, nini susu, Limete, Lemba, Tiangu, ocomprendre, osanti baplace wana na otanga wana ya baplace mo bato deya bayaka lusansu lokeba. Donc faut sécurité pene ezala makasi mpo bato kolela. Merci beaucoup. Là, nous passons directement à moi, Masolo Nayo, Rolls Niance, un artiste qui évolue aussi à son parcours personnel. Tu habites nini ozobombela ba fan nao? Nga na bombela bango kaka boulot, boulot kaka tokosala batema bien yango, tokobongisa malembe malembe yango. Nabaki na ebandeli, nasepelaka nde mpo bato baozela na bango nga te, mposo bato bandozela ngai, mais oyo mpe eloko ngo eumeli ti lelo. Tema baozela bango te, mokolo mosusu mpo mwaka tomoi na biso mpe bafere. Nayebi te nyonso. Ape olobela lobela Héritier, bomwa mpe tomoi na biso mpe Héritier. Nyonso makambo, cousin. Wana album obwakisi no? Wana album obwakisi no? Yo moto ozoloba ti. Te, natuni question, soki bongo. Oh, eloko deya so eza soki eya da eloko te. Donc c'est que eloko, donc soki wana oloba wana wana aire moko, donc biloko bongo na bifo. Et c'est bon, yo nde moto oloba. Ah ok, c'est bon. Tema bato baozela na bango yango te, tosala yango malembe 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 na motema okita. Ese mikolo mpiaka eza na kati ya libenga mpona artiste avivaka na baœuvre, mais osoki ozosala malembe malembe, oza te na oza te na marché, ovivre ndenge? Ah, bongo. Te, natuni mpo nayeba. Problème te, mais yo mo moto ye omoni nga nde omoni nga, nayebi te so omoni nga na okemba to omoni nde, nayebi te, selon yo mo nde omoni, mais problème ya te. Nakokemba, nakozwa nyonso makambo. Nga kuna sepela nakemba nde na boye. Pota na kozwa nayeba nde na calculer. Ah, na kokemba. Eh. Faut nasala boye po nazonga su te na fimbo. Bilo mwa mabongo. Nga na travaillera mingi c'est mabongo. Nga na so na kemba na lela yango fort ebakisaka nga epesaka nga esprit. Eh, nga yango trop ve na nga mingi aloba na nga trop ve na nga aimé masimbo. Eh, père ba gloire ba exaucé na ba Ebenezer. Motema ya gypsy ngoma shoko shoko. Baloba na nga yango trop. Eh, moninga okemba boye likemba boye ekufeli te lia likemba mpo lobi ntango ekoma nango etabe ofinika boye bitabe donc na pete donc olongola no poso olia ekufeli nango te nakembaka c'est bon mais nandimi te ke na okemba. E biso omoni oyo vraiment swag, tomoni binkutu, eh, tomoni pepele, nayebi ke mpe après émission peut-être mwa lara kaka eza evimba po ataka baartiste oyo basoutenaka wate balabi te tika neti ye. Donc nayebi ke yo tellement opesa ba coup de chapeau epai Héritier Watanabe, seke oza na mwa balinema wana mpona bino ya bino bato ya teti nde bondimanaka boye. Biso nga mpe avant alongwa nayebi ke naza ya kosepela dega. Biso toya bato oyo toza na wenge. Toyebi ndaka wenge wenge bato ata moto akemba alobaka yango te, peut-être aloba yango so alongwe nano souffrir mais ana car ocomprendre baliko wenge bana wenge osala baje te ata omoni aya panzelo banini ata banini msu mpe peut-être mpe kebakeba mais lokumbongo ekufa lokumu emata. Eh, biso toya bana wenge makila ba champion ishan la. Ouais, Rolls Niance, moi capella bato oyo badécouvrir yo mpe te banini badécouvrir ata mwa eloko moko boye obombeli bango na mikolo mikoya. Yambonga namonaki yo ebongaki nalata maske ya bajuster mpo namona yo po engengeli ya loposo na ye eza lokola moya midi moye natala eza te aza na regard moko très spatial alobaka lokola bamumpe mongongo nde eza mélancolise maria atambolaka neti azobina yango batutu bakweyaka mayanga o nzambe na nga sala mokili na yo mosusu po wana se makambo matisi to ya divorce bajotu bakomi oyina banzele na bango moto tolingi kaka azala pene na ye bote na ye eza mystère ya nzambe ala oyo eza adoration. Eh, kala mingi te toannonce moto oyembela yango. Eh, na profite moko na saluer le boss Patun Chassa, eh, ya Loyembo TV, autrement dit Kovo d'or, ayebi makambo suka. Vraiment merci beaucoup Rolls Niance, eh, par rapport à makambo nyonso totie osolola toyebi ke mwa ba impression eki ozanga te na makambo nyonso osololi ya ya deuil ya Moni production mot de la fin, pardon, ya deuil ya ADT ya Kimpui mpe Modimba azongelanga trop parce que totie olele kala te pasi eza no na mitema. Donc mbala moko mpe banini boye ya Kimpui, donc bocomprendre kaka dégâts donc esameli mpena ah, nzambe desami mpena tan tan eh liwa ya foa be moni badaye yomeli te ADT ya Nkipui pasi oyo venture naza nango bato baoyeba yango te ati balatise basalite bongo kaka kosala texto wana pasi oyo venture naza nango bato bayebi yango te mpo venture nayebi ndenge bato wana batravaka na orchestre mpo oyo azala bayebi ayebi yango siko pasi oyo aza nango nano na esili te. En plus bando lobaka ye asali liste mpo atanga kaka motu tel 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 nayebi te mpo bino peut-être bato mosusu bayebi yango venture nango te yango nango loba. Donc biso nyonso tutu wana mawa mpo parce que ngai nayebaki ADT ya Kimpui nayeba ve moni nazwa chance ovanda na bango mpena boni tovandi na boye. Donc pasi ya pasi mpo parce que biso toya bana wenge toya bana wenge donc ya mpena pasi ekwei mais nzambe moto apesaka ye mpe moto azwaka mais tozaka wana tokozala sio eza te. Souvent nga so namoni moto adaye nareketaka pena trop te mpo na moto yango nareketaka nde siko mpo na nga nataki ah de nde moto adie boye nga mpe na ode nareketaka fort mpo na nga nango d'abord mais sio eza te prise nzambe akanga biso kaka yango wana mais nasepelaka nango kaka fort mpo nzambe aya misiki mpo soki atiaka yango te mais tolobaka mpe su te na bato misusu mpe azwa balara okonzaka bato yo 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 ntango otia bongo problème ya te mais yebango ke biso tu tolia pa. Dégâts moi a capella na part ya ADT ya Kimpui tant qu'artiste ata moi improvisation ya nzembo oyo obeta mpo kaka kocompatir na libota ou famille omba ya maison mère na ndenge tobungisi motu moko ya cher boye. Après la vie, c'est la mort. Toyebi, mais kasi Nzambe osala yango très tôt. Moto tozalaki na ye elongo adeteyaki akeye. Nzambe osala mokili na yo na lolenge na yo. Mokolo tindaka moto na mokili kaka yo nde oyebaka. Pe tango ozwaka moto na ta na yo, yo moko oyebi. Lokumu ezonga epai na yo, yango biso toleli. Totikali se na mawa kopedre moto monene boye pe ya makasi asala ya minene na maison mère oyo bayebi bayebi pe atoname adete ya nkipui. Voilà Rolls Nuance, mot de la fin non par rapport à nyonso tosololi et puis na mwa dédicace na yo. Eh, mot de la fin na ngai ezaka na koloba na bato ke eh, na koloba na eloko moko mpona mambo ba liste oyo bato oyo oyo bayoki bakombo na bango na ba liste oyo batikola na biloko wana mpo venture na na temps yango te. Soki yo moko oyebi ADT nde ozalaki nango na kati ya motema ya ko se présenter, mais soki mpe omoni ke nde batangi bongo oya nango te, bon wana ezo dépendre na yo moko mokolo nzoto, po ata mpe oye to mpe oye te, esa nango mpe moto eloko te, moto yango mpe akolamuka na ye mpe te. Mais yo moko, selon yo moko oyebi ke moto akufi wana tozali ndeni oya ou pas, ezo dépendre na yo moko. E na profiter nalebisa na bato kala mingi te badécouvrir mpe ngai. Ntango badécouvrir ngai mpe peut-être bapesanga nde chance, makambo bien ezali, makambo bien ezali, ba batexte, surtout ma batexte ya sika oyo nayembayembayembama te, yango biso tozwi effort ya kosala yango. Donc batexte oyo mosusu bato babangaka koyemba, yango biso nde tosaleli banzembo. Donc peut-être tozala mwa bato ya sika te, mwa bato ya sika na makambo mpe ya sika, biloko mwa mabongo ezoya kala te. Disque na ngai mona yango banzele kala mingi te, ezoya eleka bien. E na profite na kopesa dédicace na bato bazalaka nanga tout trop. Mama namoni molaya rai quelqu'un kele ya bacoach moto moko bien ye na nga su nabwaki ye bongo, nabwaki mama na suka na bi moluba ya moluba pene ya solo, c'est-à-dire mbongo ekufa lokumu emata bilo mwa bongo. E nabosani te na père na biso ya palais, papa Ndozi, c'est-à-dire omoni mpe swag mpena, c'est-à-dire palais lupango mpena propre boye, bilo mwa bongo. Vie na ngai Emeka Masimbo, nabosani te na Curtis Masweka Diogo, bango nde makambo. Nabosani te Jacques mamo, namoni na mosika partir ya France, Niger le Pira, namoni Landrine Nguta na France, et puis namoni Juvenal Mbola, jeune homme en couleur na kati ya Kentucky, banini bango na batekla songa mbeli makambo. Mpe namoni moko président Sepelas Andrea de Kentucky, Amerika mikolo kaka me makambo so otali kaka boye vitesse. Namoni mamo na masa na ngai Trésor Ngimbi Diogo, malgré ye tomonani te, ozongi me ekufeli te, toza toujours wa moto na ngai Trésor Ngimbi Diogo na kati ya State, gauche magique oyo ayebi ayebi nyonso makambo na masa na ngai. Mpe Bibiam Bravo nde ovandi boye, napesi yo mpe basalame, surtout yo mpe natalaka yo fo ozalaka kaka. Namoni mbala moko na profite moko namona masa na ngai Manifalia, ye mpe na kati ya France. Mpona nini te na bana banga mo nyonso tu baa na monde misie na bino, mwana na bino kisensu ye yo nga lingaka mimi obengango kisensu. Bref, noma bongo, inchallah makambo suka te, tokoya kaka check. Ouais, merci beaucoup. C'était l'artiste Rolls Nuance. Rolls Nuance, ouais, beta, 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 moi trop, à travers l'orchestre kaka ya mboka na Congo. Et aujourd'hui, il évolue dans les parcours personnels. Donc, c'est-à-dire, à ça, la maintenant, carrière personnelle, de Dojo Solara, moi, solo sur le plan général, et puis, na moi, makambo ya pasi, oyo ezaleli biso, na minute oyo. Et de mes côtés aussi, je pars à remercier Patrick Mbuya Pat 5 mokolo masolo na masolo oyo mpona ezala ezalaka nde na jomo boya bogar ya costaud avanda mopanzi ya bastates wana. Il s'appelle Patrick Mbuya Pat 5, le Mobutu de la presse. Pene na ye mare mo pas bien azalaka wana, Maman Divine Emeke. Vraiment, salut à toute la famille. Remerciements aussi à mon vieux Willy Lukanga Easy Cargo, le vieux Kundulu, na kati ya ba States wana kaka. Remerciements à ma sœur propre, ma grande sœur propre, Adèle Mbungu, et à la famille Mbungu Mobimba. Excusez, so na bosani moto dans un penenga. Naluki ye mpe mpo ya bato misusu mpe nakobwaka na bwaka ebele, mais tema basola te, natiki bango bongo. Président Mike Lomami na partir ya Dubai, Jobo, Dubai, Jobo abetaka moto makambo. C'est-à-dire que nayebi ke ero baa na mare bafana double clic bagele bango mpe tour oyo makambo na bango ezali mpe tozosola bango nzembo na bango moko ya bien moko boye lokwa bafe dodo, mpo bango balingaka mingi fe dodo. Bazwa mpe nzembo na bango moko mpe namoni mba moko, le boss Patu Nchasa, le Covodor Choco. Ah, avanda na musique, ah, musique. Donc ye avandaka nde na ye, c'est-à-dire ye bomoto eza en France boye, atambola, mais esprit na ye, porte-monnaie na ye ezalaka na MoneyGram na Western. Donc dès kosoli boye, makambo suka. Napesi bango mbote na bamare Mariam, Mariam Kotadia na badifante otu na palais. Nasepeli kitoko. Vraiment, Pia Mbemba, le cameraman incontesté, balobi lelo azalaki te, mais caméra au moins na trépied na ye kaka, totelemisi caméra wana mpona kosala makambo mpona ye. Azalaka mpe aire mo jogo, azalaka mpe jogo aire moko. Donc lelo akende kojongle dégâts, donc akende kojongle na cadre kaka ya le 1er août. Donc azalaka mpe jogo. Donc voilà, je remercie mon ami cher Henri Mundele depuis la France wana. Vraiment, ngai abwaka na ngai suma banga mingi te. Gesh, Gesh mwana mwindu américain, mwana mwindu américain sika, Gesh Panzu suka. Suka vraiment, 600 nuance, Rolls nuance, ndalobi kaka suka. Donc ça dit nga mpe nasukisi na nga wana, parce que mikolo naloba yango bien, bana Poto neti bana boso ya lar te. Bazala so na mbongo te moko. Bana Poto bana boso ya mbongo te, batindaka te. Makemba. Omo obenga bango bakatinda kankokolo. Kankokolo kutu moke, nayebisa yo. Maboko zombi. Baki te, kimi na baki mpe bazwa formation kuna. Pardon, mais ya bien baza na bango, mais misusu na biso makemba wabina babenga wabina makemba epusu. Nabwakaka bango su te, donc naboyi kuka na mawa Nzambe. Donc nde abwakaka kaka tout le temps fils Chango, mwana Kini moko asololaka bien koleka bana Poto tout. Donc fils Chango neti bamula ya rai, mwana Kini, mais eh papa asolola neti ba oh koleka ebele, neti ba vie na ngai Emeka Masimbo, père bagloire, asolola neti ozwi lokwa nani, vie na biso nani, Solar Kan, mwana Kini masolo neti masala nga Nico Boy e ndenge nabosana ye mpena, nabengaki le tout puissant. Deya tosoli kaka tshombo kaka, ata texto kaka, papa yo keno wester, nga nakei nanga pa Nico makambo tika. Vraiment, fils Chango, mwana sport, mwana Kini mwa asola bien oleka bana Poto tout. Na clôture na libanga na neti Brunel Mavambu, Hero Mavambu, Bem Studio, ndenge nabosana kutu. Donc ça dit que grand studio mwa monene esami na mboka oyo awa na kati ya banga moyo wa Brunel Mavambu, Hero Mavambu, Bem Studio, makambo. Ça dit studio pene eza na banorme, comprendre, ya banorme. Soki neti moto abongo makambo asololaka, atalaka te, comprendre, bastudio bato bana bota mposa bainnovation na bamabele. Asali mama na studio, ingénieur Brunel Hero Mavambu, donc Bem Studio, donc o clip, montage, o affiche, tout aosala. C'est-à-dire so okei, omoni minake confort ya ndiaye, eloko te oboya ndiaye, comprendre, na bakati ya babanga moko. Soki moto abongo mpo akabela 200 $, eza eloko te moko nayebisa oyo ndima te aide te. Vraiment, merci beaucoup. Donc, merci pour. Ah, bana Poto bana oso ya lar te. Merci beaucoup pour bato nyonso bazalaki wana, malgré bana bino oso ya lar te, bana Poto, mais dima bolandaka biso mpona voilà mwa wifi na bino ya nini ezalaka permanent. Donc merci mpona bozalaki wana mpona kolanda élément oyo na cadre ya information mpe koyeba makambo etikali. Donc biso nyonso nayebi ke tokozala wana mpona tozwela bino baimage na obsèque ya vie na biso ADT ya Kimpui. Donc tokozala wana vraiment, bokomonaka baimage nde tomesa kosalela mosala na biso. Et puis nde kaka nalobaki, mes condoléances à toute la famille biologique, que ce soit la famille de Wenge. Donc mes condoléances vraiment. Et puis donc équipe mobimba ya Congo America bazolela ye ensemble, et puis kobanda na ye moko le numéro 1, Patrick Mbuya Pat 5. Donc mes condoléances, nos condoléances, si on peut dire d'une manière générale. Donc voilà quoi. Donc pour aujourd'hui, j'espère que oyo amoni ke bandi makambo koloba eza. Obengi biso, en tout cas biso olingaka mingimingi mwa commentaire, esalaka biso bien. Mwa correction, mwa commentaire esalaka mwa bien. Oyo baza mambo oloba vraiment boye oyo ya bino BBM Bravo, numéro eza wana, oyo kaka code wana ya Congo, numéro ya BBM Bravo, bobengi directement makambo. Donc artiste Rolls Nuance mpe akoki opesa numéro na ye avant ke toclôturer na bino. Numéro na ngai ezali plus 243 89 77 70 250, 89 77 70 250. Bamona bosani te na yo se rappeler bato baza ebele nde na motu. Mo major Djibril Mpaka, Bartos Matuka, yo yebi bango, Patrick Ishiro, mobali ya mwindu, nabosani te Serge Luye Bonzambe, l'artiste kaka moko, un seul tozalaka na ye. Et puis ani te na Santa Santiago, 10 millions, c'est quoi, des francs congolais, po apeswa yango oza eloko te. Moko nayebisa yo, BBM, omona ye aza suka, fille wana pa. Niki mama social. Ah, Niki, Niki social, ah, Niki social, Niki social, Niki social, bato ya Brazzaville, namoni Niki social, namoni Karine Ing Karine moyena ntango bord wana eza te, wana ezalaka parti Katiombo, Tatiana. Et puis na bosani te na Roki ya Dembele, wana bana beya. Donc tozala na bango entre nous, parlons-en. Nayebi ke ntango batala yango esala bango grande fille suka. Kitoko vraiment pour aujourd'hui. Nous vous disons ensemble, hein, avec mon invité spécial d'aujourd'hui, nous vous disons bye et à la prochaine.